Na mokolo ya lobi na siège ya Fekofa, sélectionneur ya ba Léopard ya République démocratique du Congo, Sébastien de Sabre, ayaki kobimisa liste ya 27 joueurs bakobeta ba éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire Total Energy 2024. Bokanga pe boyeba ke na liste yango na oye tali ba gardien bazali lokola Lionel Mpasi, Siadi Bajo, Estras Kabamba. Na oye tali ba défenseur tozali na ye moko le capitaine de l'équipe Chancel Mbemba, Inonga Baka Bokabi, Batu Bisika, Wutiri, Mukoko Amale, Maswaku, Jordan Ikoko, Ntimba, Pe Zola. Na milieu du terrain, Tozali, Natibola, Samuel Mutusami, Mfulu, Omenuke, Lusamba, Elia Meshak, William Balikwisa, Gaël Kakuta, Théo Bogonda, Lilepo Makabi. Mpona ba attaquant, Tozali, Nakalulu, Fisto Mayele, Jonathan Bolingi, Akolo, Yohan Wissa, Cédric Bakambu, Joël Kiasumba, Bazali Sispandi, Silas Katompa, Peli Panzu, PGDO Kalulu, Bango Bayete, Pona, raison personnelle. Bokanga poube bake, nakati ya lisango, ezaina ba joueur ya sika, oye baye pour la première fois. Na équipe nationale ya République démocratique du Congo, lokola Dila Batubisika, Peroki, Bushiriri, Bangonde Bazaba joueur ya sika. Pona rappel boyebake match ekobetama le 18 juin na stade ya Franceville na mboka ya Gabon na ngonga 18h ya Kinshasa. Info direct mag et souhaite ba bonne chance na ba Léopard ya ba République démocratique du Congo.